Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nani alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. La femme de quelqu'un. Nini? Ngai olobini. Nini so kwa mambo ya likelimba wana ndio ile nga batwana na ndako. Siku mama ngamu na lopesa bangu na ndo okozongwa. Bibi disheki nga sala ati. Le ya vraiment na ebite. So zo tambola njela bazomonoka le ya mbiji, moi c'est mbiji. Mais raisonnement na yo niveau bas. Yo na niveau mobile no mbongo azana ngo. Yo ya kolela pona $500 par mois. Mbona ngaza mbongo azana ngoza mbongo za mbongo na iteza mbongo msala mama. Bongo msala ngo soka za ko sala taza ishomba banga ba pese mbongo. Ba pese pour sala ka kunati. Asa agence société. Et c'est normal ba pese mbongo. Moi na nga nini? Mama. Mali ke mbakuta za rakia. Oyo tika mbongo ne. Mali ke mbakuta za. Tika mbongo wapi mama nga. Naza vraiment convaincu na moté. Obiti na tika le pe na vendre pe na réfléchir. Na mona motema nanga pene zo sepela na ngo penza te. Incolo. Nabite mama nandimaki nanga mitango mona vandi penza. Ntuka na lusiba na ngati. Yomona yiko ebiso. Mama kasi na ebiso te mama. Mutu pa ko zo décision bolu pas changer na ça. Mutu zo décision ma be ozo ngo ke sala mutu ma be na butu ne babila la nuit porte le conseil wana ndio okiko changer. Mais yo mutu ozo dikanisa bien, o changer par rapport à quoi? Non tabi ba. Léa. Te mama. Léa. Likembe ya malamu. Likembe za kobombisa mbongo. Oli osala ba dépenses inutiles. O e ofuta na ngolo bité mais ozo bombisa quelque part. Mokolo kolia ngo bo seki. Nini mwana ngai? Pona nini molimo oyo? Léa. Il n'a pas été changé ma canisse. Nabite mama na senti kaka elo mombo ezolo bana akeke natika. Elo ko no sentir eza mabe fo benga nango. Eza démon. Et normalité. Ngana peso conseil benga bina yebisi yo mama milo wana ngana banda ko tala bango depuis kala sa mama quartier à Koto. Da banda ko tala bango banda kala mama ke mama banda ko mike ti. Mama na mbongo ti. Zamba sunga ta mukolo moto kende kuna otoke no mona ndaku nae. Na yebisi yo. Olamite. Na cuisine no. Omulambela bango. E bon yende mukolo ndaku na lambelo. Olambela bango za ndemo na kata bonne. Tuwe la ninga no. Pour mtu zao ngazala kati des fois na yaka so lambi na yaka tout so lambi c'est non mais zamba libosote. Mais je suis pas ta bonne. Non, c'est pas que ce que tu n'es pas ma bonne. Le problème c'est que au lambagande on a tout so lambi. Oh, il m'excuse à te kasi. Te obonga kipa ngali ya nanga nyoso na mona. Ya non go mona peta. On peut bona chambo no. Yum to yeba. Et problème ta o magna odiana. Ya no depuis quand?
Bon, attends, on marie dans le diacre. Bien, c'est normal. Faut que tu notes, on va te dire que tu vas pas. On est dans la place là. Au bout que ça soit comme tu n'es, il y a un de PC resté. Yom Torié, maman. Du coup, le Maya, non, tu le Maya Maninga. Il se pose. On va bien de mon ban famille. Oh, maman, lorsqu'on a compris que nous avons la nuit, il y a qui ont mari, il y a qui ont belle vie. Bon, il y a des colonnes. Si on a des gens qui ont la nuit, tu te vois dans nous, comprends, tu as deux ans à l'ingé côté. Dozo mo ngani mlinga ko kasi sikoto linga na tele tinga na dozo na temps normal net na yep nde pa na bino place yo vandaka na kuti yo bakolo ndo baate en tout cas na ndenge ti dozo penza je veux pas m'asseoir et je veux partir pour na miki o wana za inemi nanga wala chose qui sko pa na yo wana ngana kende loko eza pa ya Omar kutu te na tseka na zino panja belle vie yo mo na vandi siko na John de belle vie ndabala Omar siko pour moi na bete la paix Serge Solo ezati. Mon bail non rotale pendenga zala na zane ka mto obete le petit solo te. Na obete le petit na azam déjà. Siko le quoi na place mbongo ezala. Non no roba no zokaka te mama. Zwa kambongo dejo yebsenga ne sako zwa kambongo zambongo accompagner. Mo bali na o asala ka kuna ngo compagnie pesa ke mbongo wana. Zwa kambongo zo kataka loko ezake ozo kataka kaka ne fiske 500. Yo ko zonyo sote kataka kaka 500 ko te chwa. So na liemba mona zo simbongo abatu. Ato pour na olongo tena c'était un bon ya mobile na yo maman parce que ezambongo mbana ngata ezambongo msala na bien mobile non ndenga zana lelo olieli kelimba nao to pesa nao 50,000 na ondi olba ko kota mbale mitu mbale bal olia ya kolandana $100,000 na obo okene ti ba tirto sombi ba osali container ata mi bale oya soki 12 pine soki combien de pine wana ozolandanga oye nango na Kishasa okomi une grande femme d'affaires mobile na obeto maboko apesa mwasa mayele opesa nganza pona ke voyage ako encourager ya loboza mwasa mayele soko la tsembongo boy ako encourager loboza mwasa mayele olobi na mobile na mobile ye na na besoin afanda akate na sela kayo opesa kate balobi mi balele ki moko na malamu nga koto na zo bosser yo pe koto zo bosser tambo na lia yango na likelemba koloba likelemba yo kene kola tsembongo lia yango na likelemba mama Etalio, baninga génération no de abazo pas fouki etalio. Ndo kumisa be mama wali na ebisi yo po misu na ngande mutemona ki. Etalio le o tikala ka le dengwe ko. Ne dengwe wa. Eka siko mukolo yo ya opesa monga likemba okomona baninga no basi ndenge bavandi botola ba bijou minene ba manete o ba jeep ndenge landani na ba telemisi na veni ba yo tika mbonga likemba. Na ndimite mama bunyo sisa maloba bona bi na ndimi deja na bano cha mbongo to bano cha boni boy foka ngana loba yo okokota na courage to bi na za mwasa mbishi. Mama nanga. Za mwasa mbishi. Na mwasa libala mama. Oh. Mwasa libala. Siko to bano pesa dati. Libala ngondeni masaka drapeau na likolo baeba na RDC mtwana libala ga yo. Top what? Tika ngai. Mama to bano cha mkole. Tena bila sens ni ke yo za pas au mari. Moi za pas à belle vie. Yo bina vandisko na côte ya belle vie na ko. Donc c'est ma maison, c'est notre maison. Belle vie besoin qui est le locotier to awa. Yo nga pesko na ye ana kuna part ya belle vie. Yo pesko sala qui fait toi danger bongo na ndako na yo ça bien. Yo beta to le ndaka ya na euro. Do ngana mwa mukima kasi bona za mukolo oh bona na mukolo nao ngana na ajeba ba jouer ayeba ajeba jouer ko pa lonza la ka ko mwa ayeba ba simo ko kende ka boka tenga na mona nona bokola te ndakuta linga makasi ngana mwa nona tamo 2005 wana mtoye na linga ngoma kasi ngamela ko kata age yo no motinga pe na vai na anoze ya belle vitile ro ya ko to benga na pe awazaki en tout cas je suis désolée parce que je suis tellement pressée qu'il faut que ma prière mais qu'on a ma prière et je dois fermer la porte kanga longa zawat wana projet ndo yiba biso yo nga iba tenga vanja mtobenga na azati no kete neso ke ngala okende o envianga na ndeni o monti ko wana poso tala kanga ponga na solo na pesa msusu na pesa na bandeta te no dinga na ndama loba no loba na ndani sekonde na loba na pesa do mais yo to loba na ngope na face nga loba na loba na ota mu popona na banga te nga ko mto kimiselo nga banga siko na affronter mutu bona otala pour te dire que je n'ai pas peur o loba moi moni moi c'est pas difficile dans le compte de bota mais popine kaizala rare omoni mama so ba tshako na sama kolo ina mobali no senga pardon mama limbisa na ninga so mobali te abeta ka bien na obeto très bien obeto propre bon le film te pas dans la kitchen boba kiminga zati te siko na prête te quand il fait chaud je me bats pas te ngata moi ombula nga siko na yeba bela longola ka basana na bunda ngana bunda na elanga par rapport à choko na choko ninga na yeba nanu
Non, tu es là. Nana, tu es là. Tu es là. Existence na yo sur terre, mais même mal à l'aise. Maman, comme l'esprit parle, on exécute. Ah, zela na ozela kasi. Nata na exécution ndenge ezala. Pour laquelle dans l'agence qu'on voit tout mon rêve miel. Ok. Donc ça on les Canada. La couture thé. Dans un rendez-vous pas gynécologue thé. On va faire ça moi. Lisa, amène-moi mon cahier là sous l'oreiller. Il y a un carnet là. Mais Mami, le bateau tient de la robe à bilamba, mon com, et pas, et où t'as tiré pour la tête qui la bine, au son, ma robe bien. Bonjour. Comment tu vas? Je vais bien, maman. To sali ka binga na teke na ngabino ba bilamba mbongo wana, et quand on a compte ça mon tour ya mkolombo. Ça peut signer idée wana pas tout na est-ce que na okipo continue ba robe ya bien au ba kelemba. A ko sepela nango, officiel dans la cour des. Les pommes qui est là, les pommes qui est là. Mon tourment a vu et là-bas a foutu dans le bon thé créé ce problème. C'est ça, était commandé. Na ba mandi tu marna yo ko futa $50 te. Était commandé nga ko futa ko ba bisu. À qui les prochains? Là tu que pas ma présidente. Ma présidente. Nani? À qui les prochains tours? Etikali ceux qui moi suis mon cousin à demi-tour. Voilà Kalia mais yo no mutu no bokabola ki Parce que na chaka mutu C'est ana ya chanta mobile 750. tiens qui utangalia fifi utangalia fifi fifi alia Denga pour fifi denga yi. ala po fifi yo bon ma fifi yango yo fifi yango $500 500 ya fifi comptez hein. Eza bien, eza bambata. Ba numéro combien? Non, ko ba numéro ni mbongo eza mibimbe uti na bank. Mbongo ni na agence à Sears. Demi na nga yango. Aisha. Nazo cha bien. Wabenga 50-50. Acha. Dike basude ke kitoma makasi. Oui, allô? Ah, ok. Ah, limbisa, ozaki na pongi na décalage à air pour la biokuna. Ah, mais oui, naïbi que vous sanité, mais moi, bah, rappelle ça la bien. Moi, bah, rappelle ça la bien. Ah, pas mal. Pas mal. N'a causé la peine là yo. Oui, pour mon fois bima. Ouais, lelo mutazo bima. OK. Merci mon frère. À toi aussi. OK. 50 cents. Moitié, maman. You peux pas 50. Eh, faut trop d'en avoir. Où tu es en agence, mon gars? Agence en fait, tu vas 50 et bien. Où tu es en agence, mon gars? Maman. Puis on peut s'en rappeler tel et bien. Tu veux venir? Bah, montagne aussi, Marako. N'est-ce qu'à mon temps, continue à couler la quantité. Il y a un bon à battre. Maman, il y a un bon à battre. Mais là, on va pas banquer. Banquer. C'est la boue, c'est $50. Moi, les douces, on a payé sur un assaut bien pour le bateau que on a payé ça que 500 $. On les a mis 2000 tours.
mituno fallait la sangisa o. Mais non déjà 2 mitumba donc après non t'es avant souka. Tolanda na biso ngana eti tosukisa ka soki nga na le 2 mituna nga na le premier tour deuxième tour yo le ndamu na oti ngana nela mutasuka te boko tolendeli mpo ngani mutu après nani après mutu moko yo sukisi kaka bakangiseli yo te mama ikami na pasi omo te naozwa so tozata premier tour deuxième tour neozwa nsima nozwa na nsima noyo. Merci ba maman nga pe na bimaki na tio ya kasi po cuisine na yebata kuna soki lo keza te na yebi ko to sama te ba ko seleki so bele bele la sa biso kaka baza pe te bana on a yo ki ba ontelele mo le même ko ya ko pesa ba on se ba kanga bila ba ona na Facebook na ba on se be WhatsApp pe to nda makambo ebele même que ba to mona ni to ke continuer ba course ça va pas la vie Amini na sepeli bonne journée na sepeli merci na be ça nous l'anniversaire na ra kalaté d'accord OK Maman le ufanye kana ndako yango nazala na kalanda nando zeluti nakazangi lo sala ufanye no kana nzela minu na papa sepelaka asepelaka azo moi c'est kitoko merci moi c'est mandif merci wow Ekoki. Ekoki. On compte combien de fois? Bonne mamie. Oui, elle a très bien par la grâce de Dieu. Et ça une beauté. On a enregistré. Ekoya mwananzambe osambela kama bana ni bakoya mbaye bana mo babebisi chango vraiment nazoleka na oka ekoya mwananzambe bana ni bakoya mbaye bameli bangi bakoya mbanga merde ça c'est quel enfant Maléa. Merci né. Oui, signature non décolle qui ça qui est au PC. Marie-Jeanne, ma maman. Allez, maman ya bana. Ramni. Oya mama bebo ipo na salioni. Hein maman? Na salioni. Hein? Já passe. Na salioni no ya mama bebo. Rokote. Osavanga ye. Allez. Boni maman. Abe boyeda. Boni zoto. Njoto be kutit. Kuti ça veut dire? Abe kimet. Bada Costa bazate? Jérémie Aker. N'est-ce pas le canabiron na tongo ale kite ya munga mungo na ye. Wana zana banjera na ye ya kotamba kati. Boni. Olambi limbondo na one olamba te. Nana posana ndia limbondo na olelo. Amba ki obebe mpe. Isili. Akosa. Ayeya walisusu ote mama. Di na ye bali akina ye be ya wana lobi mikungu. Bare na ye lo ba lobite. So kindambo etikali. Monsere teranga inalia. Aye ko senga yempe. Asemba be boro awa bakeina. Bon ça va. Nga naza musala. Juste pour m'appeler Sabino Oyo. Au saba provision na yo. Au pesa nani Jérémie $100 pour notre frère académique na ye. Et puis au pesi d'Acosta $50 parce qu'à Epsa Kinga na pesa ye $50. Donc le reste voilà. On a planté plutôt comme ça. Vous êtes périté. Ah bon? Bah c'est là pourquoi faire ça. Il y a ce qu'on peut faire périque na wana ka ba bâtissage na ba na pesa mais waka kilo. Na visio. Ndo somo ndo kubi. Que pesa ki abon c'est là. On dit ba mami yangiti.
mangi yangi nde baloba so mangi yangi mama baperike ekubi na niveau 0 donc elakisa vinga koplace oyo nasombaka bon seke ezalaki mabe ezali ya bien te mais ye asali operike kitoko makasi abandisa yango bien na bano pesa aza ote napesa nayeba no identité na ye wana état d'âme funa yeba état d'âme esuki ya motu nyonso état d'âme esuki ya motu te mama wana bapaster nde bazokosa bino bo okomina bapaster kasi bango bazala bongo topesa motelama boyeba no état d'âme paster kama taloba yango yo état d'âme oyebi te signification yango so elakiseni yeba état d'âme nanga neti yo état d'âme no nayebaka so nayebaka te yokanisi ndokisa ya pembeni nanga ya ndoki okutu ozali ya monene ozali na ndako nayeba te songo azala mbanda na ye na kokomprena te semek nyonso nabenge belle sœur se pene nayebaka te towela ninga alukaka bozo boyokana te nasala effort nazala ta mwana malamu mpa na ye me simbaka te sozosala effort ozala mwana malamu mpa motu po mabe eza continue toujours osala effort mpo ozalaka toujours mwana malamu mpona nini sikoyo olingi nini cardozo na yo cardozo amona déjà aza na oyaya ye moto abakenga nayaya na ye nga kuna linga mabe yanga yaya na ndimaka na nga yalobaki nga nayaya na ye mais sikoyo nalinga nayeba ata oza yaya na ye eza na problème te bokozala yaya na kozala leki nyonso mibale ezaka chiffrete eza bato mosusu amwa mokie aoraisonne bien koleka mokolo eza mokolo mosusu amokolo mais ana serveur de moineau yaya so bovene tune no na ndenge na bino mbaleka tune yo na kopimba wela no bosola no entre bino na retourne été d'abord yo na la faute te revient pourquoi parce que yo pose oza na provocation moko impossible nga na yebi yo popine bien oza na kobude impossible so moto asali mabe yo fozongisa na ye kaka est ce que ozwa nini na kati wana aza leka mobali na ngai tu lui dois du respect nayebi so nalobi teke no soki nini nayebi si yo sikoyo oyebisanga osani kaka doso azolaka ya so omona okipe ote yo bokokipe te yo oyaka mpa na nga ye aza mpa yaka na ye bino bosala wana eza kaka babino bandeko na babiso bokotisa biso na baconfusion omona ndeko kota mobali na yo kota mwasi okaka ye azalaka boye pwani ye kuna azalaka boye pwani bino boto bomemela biso baproblème biso moko anso toza biso na problème te mboka nini okende oyo ezanga problème mboka nini okende ezanga problème bongo loposo rapport eza logique mobalukeli ngai popine so banyonso balingi oyo te eza mbeli micuba nani wana oui nani Sena ngaboni. Mwasa mwindu. Yaya. Leka no, okay. Oleka boy. Mwasa mwindu. Mère. Now. Malo samukie. Ça va bébé Fanda? Ça va copine bonne. Yo, copine moi. Yo leka nake. Allez linga. Yo. Boni. Boni yo. Mais lulu Le reste au sali nango oba provision na yo ndenge oza nango besoin. Au bagi nanga pour na crédit à obenge nanga, je crois 10 000 francs ça suffit. Kambote c'est Jim. Merci nana. Merci maman. Kasi yeba tuza mona yambo. Na yebi na bosa na bango te. Mona liboso azakara place ya pere na ye. Il yango na sala mona maman. liboso azaka musangisi kasi mokabolite. Opisi mbanga sara mabete mpe moto yaza na motema fetu moto taye epai na yo mbaza te kasi osangisi te okaboli nde kokabola maona na ngai yo ojo oyeba te bongo yango oyo $300 peti na ya ajwa mpo na akademi oyo mosusu ajwa leza repose kasi okaboli ngai nabanzaki te yo kosangisa biso na aleya kasi okaboli likambo te mpo na bolamu afaye na yo eza bien likambo te ya tata ojo otambo obene nsima maloba na yo kozala nde mpasi mpo na lobi ya bana oyo bote na lobi ya bana oyo dakosa to elemi akobota zelemi akobota nasa koboni likambo mpe eza te merci jonga na mosala na yo maman yo moko koyaka maman nasali yango naboyi mabe ezala maman naboyi barapport tout le temps soki nazongi ndaku baleki na yo bamankaki nga respect soki na ye awa mwasi na yo alingi te tozalaka toyaka epa na yo
C'est pourquoi maman tena jotuna uhibiro kania zelemi za moto akoloba kasi maloba na yete atuka moto oyo abandi yete za mwa mpasi pe mosi na yo moto njo apoasi ya tata wanoka mekitoko oleki biso batopota ene biloko to mitie ya boni na forsa na ti o te mama kande nonka kaza bien leki na nga komone popi na présenter yo leki na petite on na babota biso ka mibale leki no yebisanga babatumaka bino mbale komone popi momoti ya nga Naomi naza mama Likelemba yo mama Likelemba koko na yenda za mama Likelemba biso Likelemba to sala koko na yende mama Likelemba siko ozo mbongo nezo bambongo omaka baka oleka yemo ko pesa pa mama ti loso ya mopa komo beba mtu Siko tambu Singapore ni. C'est aiba été parce que au moins tanga bimia bisinga binanga ke azui mbonga Likelemba au sa uti musala so uti ba cop na ya on le kapa mama Likelemba pa pesa yi. Ba ndo sanga likona mo ba ndo sanga $100. Le quoi kende cop mo pa ozo mbongo au sangisa kamba mo akepia. Heureusement ana bimama bo pa matena ozo mo transport na so tini na nyo. Déjà. On ba kuna $100 zo zanga likolo do la sito. Bo nga transport ozo $100 ngata mo 20 mo bo kai kata na. C'est fait on peut ngamo na ebide na sala. Kusanga bonte ko. Wa yote. Wala mama wana, wa yote. Bella d'amour. Yo, peur to mami kiete ya. Yo mo sepela la Likelemba te ma copine. Oko tata Likelemba. Ko ti ata katikati ya mutu batu pe ba koma osangisa na bango. Ndeti yo boko zo pe mutu mususu bo sangisi bo sali mutu mo boko tina. Naomi. Comme na Naomi ya. Na ke ina ngata. Naomi na fankenda. Lu fankenda laksani, lu fankenda. Lu fankenda laksibo ke la mama. Te laksibo ke la mama. Laxiboki la papa abiso biso ba pesa kai kombwana po mama bango bota maye moko sikoyo na ya monde ba kongo ka mo ba buzobe lokwa abandaki kasi aboti mo liboso ya mobali aboti ya mbali ala pesi ko papa so mo mibali apesi komo lu fwankenda do eza kwa prière asala pa nzambe ayokele mawa pesi bana basi popo na bango bana basi nde batombola la famille biso ba mbali to kende kota bo mama bino ba mibali bango ba mibali biso to kende yo fa pesa ilu fwanke na lenzambe pa yoki na simane sifi so yo ndimite zerima yaka kuna mpona kusa mosi na yo mabe to na kosa denga zawa na mpenza yo moko benga kayengo nga mususu etelo mpaya kosa lo yengena ndako na maman eza juste pour un temps dikambota eza juste pour un temps ngande mwana yo ngande na obanda koleka ngande na oyaka otala yo mama fungole longi zane longi esengo nga mwana opena zane esengo nasali yango juste ka pona sako yo yeto mona niti yango mama so dinginda badoya awa chaque jour na bandoya chaque jour so na sisi musala na ye awa après la kena ndako nanga boba mempeza mama okay de mama fungole longi na munga mwana na zana kimia ngai na zana ngai bien oza bien zana ngai bien kasi oza bien yonde mwana na ngai bongo na saboni Marie-Jeanne OK na ole kalobi merci kaboda na yelo ba pomme pour attention pomme eza bien baki na ngai pour attention pomme na jo saka sika dongo osa dongo na maye vande lolelu nango wana OK kasoso ba dongo na OK kasoso ba dongo pour sala ba biloko na wa sawa merci maman allez otikala bien soki ba yena le kakia Nossa, aí com o cabelo de botar. Saco boni. Mwana ningia bongisa pa ye na ye. Na saco boni kasi mpase. Zalo kola to zabine mina leya. Comment on a Naomi? Oh, comment on a Naomi? Naomi nous fait qu'elle n'est pas bien quoi? Au moins que c'est bisous. Oh, utananga ta utunana ta yo bingate ngalo kana zaga première école deuxième école ponga na tamboli la première CEO deuxième CEO na lycée na 13e rue oh voyez bani oh moi que c'est bisoti
Eh, c'est quoi la mémoire? Nga na yeba na suba classe té. O mona tala matina bis muto. Le to tera na mo kulo na yeba té. Yo yeba ba classe na bino, yeba ba classe na bino. Eh, ya nga na tangi na ba école belé. Pour que awa na kati na 6 minutes avant tena kena na école msuna matina. Eh. Nakela. Ngana mama ya mama likelemba nanga. Yazaka. Ya nga na yeba na suba classe. O mama yebi. O sima bono na ndeni. Oh, puisé. Oza kiasi to umela kupala na yo. Mais qu'il considère comme ça. Son na zumbo on a pointé. Il n'y a pas de problème. Mais bat beaucoup maliboumo mais ba karaté que c'est bien na eloni na mtema. Mono anime, là biso mono anime. Anime yawa. O mo ndenga sepelaka. Azoma uvuto bazo sepelani. Ndoki bune ndozo mona vandianati. Yaya, yoni boyebe no tibo ko mama kelemba na ndeni. Na iba na yepo to sala likelemba na koko na ye. Mama nanga Yesu Masia. Mwano ndoki na koko koko nani? Maloso, popine. Maloso. Koko ni maloso. C'est normal ba koko na parce que tanga na ye. Balia mwana dede na école. Ba bengala mwana na école. Baza bandoki. Longwa kunda poni bilo mosala boy. Pona nini mama? Yango kindoko ngo botala ngo na nino. Botakte botala ngo na ni po boyeba. Nazo tele na botala na yebi na omibie. Oh. Ngala yebi to tanga ne première sur deuxième séance na liste no tete mpona koso no zwanini. Oh, mwana babengana ne ko sisa kutane ya deuxième séance tete. Oh, yo mi yebi. Otu na yo. Etadem no yebi. Ezaba kambe tadam na te. Nazo bisone kazandoki. Azandoki te. Boni distraction boy. Mama nanganza. Azandoki ya nini yebisa ngai. Nabenga nani? Eno kangele kindoki. Po monya ka chantiers, o moni ka osola bien, au seka okangi muninga ndo. Bosa boy. Yaya. Tala nzambe. En tout cas, papa, obime yu wapi pwena mwanzo tala nga kaka. Ozo lobelo rote. Ndeko moko awa na bina lekela yo. Pembe na nga yawa? Si. Na mosquée juste. Ah, d'accord. Na bibo, ndako leka pe boite quand même. Moete. Na kota na peso mbote. Famille pe aza pembeni yawa. Yana zala nga na haka na makusa. Kuna leo betika kokoko nani na kamgo. Pa modesta bimeli nga priske. Uvana yo moko na ndako zuki na ta mfandi olambi olali. Na mesana. Ibongo esala mabungu na botala nga bana mingi na botaka moko. Moko ngo pe ai azune libala ke. Na tikalinga mo. Papa na yepe akufa na elisha. Nanzela mino. Pa modeste. Boni. Boni kasi yo. Omelano ka mai Je préfère mai. Ta bière olinga te, sucre olinga te. Naza pina fanatique à bière te. Balinga na nga mai boye. Na meliso pe babo même sucre na linga te. Moni age poussani. Ba sucre ba tension na nzoto. Moyen wapi, il y a des problèmes. Ba makile les gebele. Vraiment. Oh, ça c'est quel corps. Ngana osala na sepele na lia na mayebo. Nambisa okauka. Mayebo amatoyi wana. Oza papier mouchoir, s'il te plaît. Bon, te papa ni. Bona munyo zotoka. Mikolo moi ndeza makasi. Il y a un problème te moi ndeza makasi. Il y a un problème te papa. Olubaluka mtalo bana lolemo. Il y a un problème te papa. On dit voix ba bébé. Oh, voix ba bébé sundeni. Bien maman. Qui me ça? Tous ça biso bien maman. Araga c'était. Parce que ngai kana zo situation. Oh. Beaucoup tana papa modeste était. Ayaki ya lobby ayaki ya lobby na pesi déjà. Ngali nga retard ten. Ya za vraiment expéditif moni. Ngale no acha manevre lobby olena ya na zone limba. Pour le nazaki na kindaki agence ko za oya bato Turquie batindaki na bato Hollande. On peut ça ninga peka. Mais nanda ko boza bien. Qui mezali. Ni nango pezo ke nango bien. Très bien. C'est bien maman. Na komade akombo pe diki lembo kenya bien. Otiki mama wako. Maman il s'est rentré quoi elle le bonjour chérie. Bonjour. Bonjour maman. Bonjour. Allez, ça va toi? Enchanté papa. Oh camarade de maman hein. Ah bon? Wando le canaille à côté pour atteindre la bisoka. Enchanté maman. Merci. Comment les mamilo? Ah maman Milo. Na sepeli komona ona. Même mais apparemment bala liboso mbala liboso na ya maman ta pala kinga.
nde lelo lokwa nayaki koto ya ekola bana oyo bakoko nanga na monseigneur Voilà ngai ala nango kaka boye. À part ça. À part ça nde na otala yo boye. Olia maibo? Si. Oh naza muta bandundu. Ah d'accord. Ngai sto ancha mbinzo te pona lia ngote. Non non. Alia maibo. Ancha mbinzo ko ka pa. Nalia mbinzo. Soli ki bosa. Ile bele fufu manyoko na manyoko. Nalinga masango te. Umeli na kitoko na yo zokola kana yango. Ah, okandi suki ya balabala me uzaka kitoko. Moto eleki, na ngana kanga kutuba kanga ta ikai. Na ukoka te. Na sepa kanga ta balabala bena zola na ngota mpepe. Yango na papa. En tout cas, c'est bon que le bébé toli kasi problème eza na ngote. Oyo eza nzambe mutakela yo boito créaki. Yaka ba maquillage to créer ka créer. Ah, ça maquillage. Si quoi quand on a mis so pesi mutu biso etika la ete. En tout cas, papa marambozo tunanga wana mo ete. Te na mona ngasko na mutu na bi. Ah, siko so mo sa cheboy. A conserver mboto e komama na Bible te pour mbota Bible za biso. Bon, na ebite biso ngo dicta mezati. Même na dicta miko kanga meka na data so kanga mo. Te papa. Bongo te e kanga mate pona opesa na ocha boy. Yo ne mtoche mnoko. Yo te ngate. Mnoko mkolo na ngo déjà kenda. Merci beaucoup. Yambi camarade maman. Akomi pe kala mingi te ba bia zo leka na ye. Merci beaucoup maman. To yambi on anda kuna biso. Nga na uti na musala. Na se reposer moi muke. Merci. Merci beaucoup. Allez chérie, je suis là. Nazoya. Il a fait le gâteau na santé. Maman, elle est gentille elle est gentille ma casse. On me connaît pas ma maman, je suis penza te. Ya ye ba kutaka mbani bazala. Kina ma casse. Ça be miso. Wala to utaka les 30 na. Les 30 kaka. Attends, yo zate. On peut pas me dire. Ouais. OK, bien maman. Merci. Na bien. Ngai bilo na mama kelemba kokongola bambongo ainsi de suite. Papa kambozo elango pa mode yango tenga na ibelio. Bakamni. Ya ba bo ba lèvre o ba bise. Non, izakati na katika ya masolo. Siko yoke wa bio kanisini. Te na resi pe logote na lobikaka na bika masolonga na ibelio za ya makelemba. Papa na bisoli kelemba tout et tout c'est ça. Sauf que la moto na koka kanga sentimenté ezande nzamba kilanga omoni yoso so lo baba fosete ekota ozala nzela minoza kitoko bon pour ba yebiso yango est-ce que ça problème problème te merci bon o ezaki vraiment mutu ye pananga passage nanga pana yo omoni bon yali kama makila makila na yo na yanga na moni ekutani so lem so sangi mbongo ya likelemba ko hésiter ko ibisanga te ko hésiter te andeni na ndenge na idée quoi so zangi oyebisinga pona songa wana chela yo on sait jamais la vie ngana idanga boye on sait jamais la vie te so na zangi na senga nga mwana nga pesanga ko peso charge na nga na te so no ta yo mo pe wapena ba responsabilité no yo mo so chadi kamana so charge na nga na pesa mais merci quand même pour l'idée. So mutalobi likambo moko boye c'est kaibi ka okoka quand même hein. Kobo oboyi pe mingi. Te papa, bongo te. Ozoboya pourquoi? Dis-moi. Moi na nga pesa nga so na za. Te papa mozo sana zo batina na ngote kaka ngaso na loba ko bino mo na ndeti na ma tente mo boye aloba mambuza na sans te on dirait kosaka donc nyoso ngalo bo ndina kosaka kaka tellement na kosa mingi na vie atana loba vérité bondima te même ko les ali ngala mo na dobike
bato bachangeaka to nini mpe bachangeaka te mpo fille wana ngai nayebi bien mama nazoyebisa yaya na bike moni fille wana oyo swadiza bosana so yodi kelemba aza ndoki mwana na classe bakanga ye ndoki totangani première seyo deuxième asisa ane te babomaka mwana ya directeur na biso bakanga fille na ndoki dans 2 appels ndimi te longwa mama longwa yo moko ndenge oza wana koto église olingaka te yo mona ndoki omoni kisasa otondela bafrasere a cause ya bikangakanga bandoki mpona ngai tika mwana mwasi ya bato avanda na ye yango boweli bino ne mobali ekozala bokutana ye quelque part boye omoni ke boyokani te alele kokosa aza ndoki mpo okute pa yana na na intérêt okosa te nga na makambo na kosaka na balokutana na sala ona ndimiki na za lokuta bona boya ngo nga kosa na nga na yebi na yebi ko na kosaka kasi ko yopezo kosa tia na banda kasi bomoni problème on ya ngwana ti tellement yebi nga de ke na kosaka antona yebisa no vérité botikala ka na image wana kala ke akosa mingi mais on a robongwa na nga pe na bongwa na pe na changer mais bino botikala na likambo kala wana fi wana c'est une sorcière na le mama ngalinga ko ondi mama na yebisa o. Chérie, ça va hein? Ouais, ça va, chérie. Les amis? Il faudra que les tiroirs. Oui, entrez. Oh, papa, là. Oh. Alino. Papa, là, bonjour. Nabotama Erango, Tony. Nabotama Erango. Boni. Rejoindre Gagana, ça bien, papa. Mon cher, je t'invite. Hein. Serge. Je t'invite. Femme africaine. Femme africaine. Ouais, à la congolaise. Merci, papa. Ici, mon cher. Chance, n'a déjà vu ma tasse déjà. Il y a l'avocat. Je prends du. Il y a aussi les œufs. Makiangwana. Moi, sinon, on a une table. Ah, c'est bien. C'est comme ça. Bon appétit. Merci. Mais comment? Vous avez un table de Non, c'est un régime. On t'a pas régime. Ah bon? Vraiment. Comment? Ça va. Ça va bien? Ah, Dieu fait grâce. Et la maison? Ça va. Là, qui t'a discuté, mon bouquet. À propos de la société. Oui. Là, mon mon cher. Moi, ils ont la sécurité. Parce que mon mbok na sonne comment? Kovanda boye bou. Bato côté bino na ndako. Ba kuluna. Marambi belé. C'est mieux que ce qui dans la banque. Moi, je suis dans la banque, ils sont sécurisés. Opine, maman, tu es en avant de Kimia, côté beaucoup d'anaye, ce que mon bal en hasard, mon thème, ma belle sont tous les laïcs. Tika en avant de Kimia, le bras vous maman, est-ce que nous avons Sabino? Les camots, ça m'a remboursé, bien, tout le monde a beaucoup. Est-ce qu'il y a la vérité? Au coco, la vérité. De Gozawan. C'est quoi? Tu as en avant de Tena, n'a pas pongi dans les autres déranger. Là, ma collègue. Le Koloba, au région de Yayati. Parce que la ABC est pas boy, Koyo Kanga, le Bina. Il n'est pas boy. Ah, boy! Toye bani. Toye bani, maman, yo, ça m'a dit. Oh, bah, maman, qui est Bemanio, que si, Baba Bani, et Bemanio, que si la somme. Il y a moi. Tiens, il y a un bon le cas, il y a un bon le cas, le bin, mon azalo, pourtant, mais pourtant, le sommet en bois, c'est vrai. Moi, je suis bien, je suis bien. Nana kamule oh yoni obekile akomna agité ya kuta lingina lobate utsiba mona yosala kabu la moto sala lekelemba na kimia asisa lekelemba na kimia moto moko aboyi teke yo kota na lekelemba so na mbongo na yo kota no tiko mbongo yo na ngali ngaba ngona eskoke ngali ngaba bashama kelemba na ngabo na bomba ngambo na ndono check case na ndako na bomba mbongo eloko na koloba na yo na vie na yo kolinga ko indexer bato to tia mutu mala les tika vanda kimia na ye so ambaza la ndoki na ndenge na ye ya yote tika ko na zela ya ende atika otali kelema na bango elo ni lo bande siko yango wana atali kelema te ko pese mbongo ba kobala o iteke mbongo le kelema ba ba kobala nango mais mona na zana ndoki te
Où tu m'as raté poigne? Popine, on tire en avant de qui m'aide. Eh, maman. Le 1er avril, on va causer à bateau. Tire en avant. Nga na comme les premières fois na kosa bato. Bino. Debo baby sa réputation nga mukolezali. Bon comment tena ça me fait comme kaka o yoza lokuta. Yoza lokuta même mukolezali bo ndima ngai. C'est quoi que? Na kina point. Na sa kina point na bima kina sisi na mama ndo sa zonga inde bo na mama. Oya ko lo bali kamando. Mama ndo te kuna isu mama ngolo. Mama e. Nera lo ben. Moni so kali ni madeswana. O sa bali so kali ngati. Lambela nga loso. Popine nini? Nini? On a loso. Na ba de sona o kalinga te o kuta ka ndenge o tokisa ki yango. Ah yo no yeba ngolo yeta babala. Et ça vraiment sécurisé. Et surtout qu'ils ont une bonne entreprise. Na meka un peu réfléchir, ya mwana yé na tongo yo. Na meka un peu ko yebisa yo, c'est mieux banque. Malgré moi va prendre ma banque à mke auto yebi, mais bon on a vu ça sécurisé et en plus na chaque fin d'année moi pourcentage moko 2%. 2% baso pesa biso. Tu vois, un jour pe tokoki pe ko soit crédit na banque. Ozomo na banque eza na ba avantage, toko soit crédit sans problème. Mais son mongo va na ndako pourcentage on a to perdre ngo. Et en plus tu as crédit ou tu as aussi na ndako pesa biso crédit. OK, voilà, mon frère tu as raison. Tu as raison et tu as bien pensé avec les risques à côté la banda et consort. Ok, je vais y réfléchir et puis c'est une bonne chose. D'ailleurs, ouais, tu as évoqué aussi l'insécurité. Voilà. Batou, tu vas mettre ma batouté. Vraiment. Surtout si batou belé va découvrir que mbongo va na ndako. Ka batoua na ka ba usa biso pe coup. Voilà le cœur de l'homme. Tu as raison, mon frère. Ok, mangeons. Et puis, tu regardes na sola directeur. Comme ça, au lieu de monter pour ma ndako. Et puis tu regardes ba ndenge to koyi ko ozong sambongo na banque. Mon cher, dis-moi un peu. Na banque en avec ma transaction journalière, tout ça là. Est-ce que la banque a la mesure? Les lois administrent 15 000. Lobby toqué administrent 20 000. Lobby kuna avec les transactions. Est-ce que la banque sera à mesure? Il y aura ça chaque jour. Ils ont le droit au solo là. Ils ont bon pays, ils ont bon, il y a biso privé, ils ont bon entreprise. Tant que tu fais ta compte na banque, tu solo na bango. Tu ici bango comment nous tu fonctionnons. Tu point de vue na bango. Ils ont prompté. Et avec les mouvements, comment la banque? La société nous travaillent toujours dans la banque. Ils ont un avantage dans biso. Je ne sais pas. Avec les mouvements, comment la banque a des liquidités, c'est ça. Les pourcentages, oui, on est d'accord avec les pourcentages, mais les mouvements, tout ça là par jour. Chaque jour, on a un petit mouvement. Chaque jour, il faut que les Matadi, il faut que les Kimpese, il faut que les Brazzaville, il faut débloquer un montant, une somme, je ne sais pas. On réfléchit ensemble sur ce point-là. On va réfléchir sur ça. Ok, il n'y a pas de problème. Nayebi te sona leli donc kolia ya loka nzela te aopekisa bayebisi na sona lia bitabe oyo bitabe mpe ekangaka yo mwasi no de asideklaraki olamba olinga olia na ndako tolingi kolia libanda badendo wana mpe excel nango mabe ti tosendeli oui nazwaki deja bambongo nyonso ya bato ya Turquie na Angola naza nango na poche ya a peu de lisusu ya awa kasi nayebi ke na ozwe pana okuna ke notikela moto akolia te eke bien ah oui au moins nazaki mama ele ya kolongola bato bapesa mongo aliki bazalaki kilo bato bazalaki kilo obiki omwaka le 13 des choses wimbo te baosala bien naosepena mo makasi bon nga na kifona kende kotikela moto azolia te oyo nga na kongoli lelo sikoyo tout à l'heure yango oyo batali nini batindi batali banda batindi
Oeza na ndaku déjà. Voilà. Batalibanda batindi yango. Je peux compter rapide pour Bon baboka ngote sakana mbongo olimo obefei ba numéro mbongo ezala ka satan yoti banki do emozo mona ngolo kola yo mais yote nafana na bar ato fa na bar est-ce que vous ça mbongo nyoso na bar osangisa nyoso obambe ya tani uzo kontango o excité ngate atika boyo alongwa mais tout ça mitema makasi oh bato soba kokate nasimbeli yo assiette nasimbela moke chéri nayokaki masolo bozali kosololana non apesa l'autre na chango na réfléchir apesokole oui nayokaki masolo bozobandaki kosololana na papa na tout à l'heure en tout cas nasepena idée na ye te pourquoi gauche na nga oyo c'est bien te eza idée ya bien te chéri modele oyo tozokendele ndenge babanka yango ezokangama lelo lobi bato ebele balela bambongo mbongo mpe ekangama nango omona ke banke ekangami mbongo mpe ekangami bamosusu mpe bakoma bapauvre bamosusu mpe basala bacrise bakufa likolo kaka nini atiaki mbongo na banke mbongo ya projet asala nango makambo mpe mbongo ekangama na banke sikoyo papa layaka mpe so ide ke bozwa mbongo bokende otya na banke chéri wana eza idée ya bien te tobomba mbongo na biso na ndako toluki kaka coin moko ya bien na kati ya chambre togarde mbongo na biso ata na mali moko boye tosata coffre moko boye na kati ya chambre tobombi mbongo na biso mbongo na biso te mbongo entreprise eza mbongo entreprise mais so eza ndako eza ya biso ata tokosalela na biso yango te mais so entreprise otie kuna bakangi banke yo moto kozwa problème soki oyebi te oyebi yo moto kozwa na kondima yo nani yango akondima yo bamosusu bacertifie lelo na baprison likoba makambo mbongo ya entreprise ayebisi bango natiaki mbongo na banke baboyi kondima bakangai lelo ebele toyebi bakonzi mosusu mpe bazala baboloko bamoto biso tobombaka oyo nazala so nakoti nazotya mbongo sikoyo na armoire bakangi mbongo epi obongo yabole ali yawoka pesa atala pokwa ali atolokwa na ngambo aya tobanda moto mosusu mbongo eza sata so nakokotisa mbongo na armoire ko otanga bime okubala yo mundu balaka donc azoyeba te nosala mbongo nini neni makambo na déménagement oui osotenga premier nakokaki kobima te sana yebiso yango nazo déménager o déménager pas solo si ya modèle monotone pesi place na umeli non na umeli kinga bana na vanda na umeli monotonie na umeli faut na quitter donc voilà pourquoi nazo so pressé pour nazo déménager lelo oui à tout à l'heure non nazo pesa ye na combien zo ya déjà na ndako bazo kota ba petit bazo kota yo tonyo ka na combien moi na wenda somba zikita ba mituka moi minene ezala kana ba déménager ba wana la petit na oyeba no mona ko sala ta 5 tours eza problème te papa le ba idenya zo pesa ya mabe bongo ko eza pe mbongo na biso te mbongo nganya musala yake pesa conseil bokeno chana ba banque wapi ngaza confiance ba banque te ngaza confiance à banque te mon cœur tu peux avoir raison mais bon depuis que mbongo ngo eza awa na ndako na mona na inconvénient mon côté na yaka nango personne ne sait que mbongo ye na ndako ekoti na ndako c'est ça et puis tozalaka nango togardaka yango très bien tout l'amour totalaka mbongo ezali beaucoup siko eloko nini non chérie tu as raison nachelo moi citron non ça va comme ça d'ailleurs longo la ça il n'okutuna lia ngo comprendre bébé kondima makambo wana kondima mbi po so ndima ki awe eza idée bien kondima bindimela mwanza te kondima bindimela mwanza te parce que problème mesure au certificat kuna na mira pembe kuna papa na oyete te ba camarade kishasa ni bazalaka to yebi yango bien akoyete ati ko pesa ba idée mabe ngana ngate lelo ozala olala kuna na makala kuna ngana lai na ndako na entre no sepia na ngote non idée mabe on a raison papa yango eza bien et moi quand ils sucre la sucre penza te mais ça bien bon ndo ozibwenga na sepe na la kutu yo ke la na pema
semaine au Congo la mbongo éviter za likambo. Des bons comptes font des bons amis. OK. Ça mama jambo na bon. Ya biso osende. Te lobby. On a déménagé Milo. Tu as mon azo kanga kanga makolo pona okiliza pona isa nazo senga wana te. Mata no bamba nyungu ozana uya mungu. Kuta no banyungu te. Kokata kuna te. Kokata te yo pese ka nyeso ngaza oya yo. Se yo pese yo zepana. OK. Modeste. Bali kelemba. C'est extraordinaire de venir avec Pali Kelemba. Gabi. Ngana zalaka soki na lubi promesi na lubi yango na lubi. Oyi kanga mi pa na ngai kanga mi pe pa na. Ngala yoka sango. Ngala yoka basango na mama ngala. Ngama ya kelena zakawana bayibi. Na ubi yanga na nini? Kaka wataka le lizako kotsanga to wandi kotuna la sango na kwa bana na kwa na yo wandi kotuna. Na bandi kotuna kwa wanyo suti na tuka bakoyibi zo sango. Ngana tuna tala kaka yo ekika teza la kaka. Ngai tukudu bi poser na yo ke mama lo sunga poser na ngeja bu. Okujwa ndenge kujwa pakeno bu. OK puis yo on va que t'inquiète Turquie siko mutu kutindira mbongo kuna usibusari ba te ngandeka nazo bima nazo kendeti nazo ke kopesa mbala moto za mo dize kopesa mbala moko nazo ke tikele mbala kwa yo tindira bilo kasi nazo ke mbala moko ba mbongo bailala na ndako to ila na ndako te na leki na mbala moko na pesi po ye a confirmer déjà ta bibi ça ila mbongo ila wa neza ye a dikura lo ba ki poser ali ba ki poser lo ba ya gravité tika mama mbongo epesa moto kasi melo mo mabe yo mono bibisi na ngata liboki na libanda ya yo mama babisa awa babi bazati te ko bimisa te mama bato nyonso aso bali babimisa ata moko babimisa moko mona maloso yo mutu pesi me ko pesi te ya gabi kende na yeba kite vanda no ezala te na sina kati na section na yebi ke so kata salne ka jaka ke buyi zunga ndako te kene dudu te na so kemba mona sina bengi na okemba mo agent tikela uyabi na sai dungu te na saki te gumba ngata yo sale logo te ko zo banga tira attention mutu kaki te ezaki kutoa avion omole mama omozomona ngai awe natambolaka na moto ya moto na ngai aza na libanda azozela ngani motomba mona kei mama merci tuka nzambe apambola naomi taka likambo mbongo fo show Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai